Ba fidèle na nga, esika oyo ezalaka bien. Nga ntango nyonso la reine Nzinga, soki nakela nga sport te, nayaka awa, nakimaka mbangu na nga, nakimi mbangu, na tourne kaka mwa round oyo, na tourne yango, hein, revolte oyo na tourne yango, ezalaka mpena bien, ezalaka bien mpona ba Saudi na biso. Bandeko na nga, tokimaka mbangu. Soki osentir ke sante na yo eza bien te, osentir ke sante na yo, osentir ke okomi monene, to so ozosentir ke oza nango moke, mais ozomona kaka ke ndire bien kaka mpenza te. Ndeko na nga, sante eza sante, tobatelaka basante na bino ya biso, tobatelaka basante na biso mpo eza très important. Basante oyo tozomona vie na biso eza na kati, po mingi bamonaka ke ah, na libanda naza na nga bien, na libanda naza na nga boye, na kitoko na non, na kati nde yo moso komona kaka eloko moko étrange na nzoto na yo, comprendre déjà ke santé na yo eza su bien te. Moto mosusu akosentir ke azosentir mwa bapema moko boye, soki amati ka escalier pema ebandi ye, to soki kaka bandi kaka kotambola mwa trajet moko ya mwa 10 minutes, pema ebandi ye, to soki alandi kaka bisi mpona une minute to kaka kaka ba 20 secondes, alandi bisi, okoma pema mbangu mbangu, yebaka santé na yo eza so bien te. Tobatela ma basante na biso, eza malamu tobatela basante na biso. Lelo bato bakoma okufa kaka boye, omona olali kaka mbala moko olamuki te, to mbala moko okangami kaka boye o AVC o bamaladi ebele na banzoto na biso. Oyo nzoto esengaka mpe tobatela yango. Moto mosusu omona kaka o naza na nga moto ya banzoto mike, nayaka na nga monene te, nakokesala nini na sport? Biso bataille déjà, donc Nzambe esa abatela bataille oyo Nzambe esa apesa biso bataille. Non, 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 sport ezalaka te mpo ozala moto ataille mpo ya monene, tozala monene, tozala moke. Sport ezalaka malamu mpona basante. Eza na moto mosusu mpe akolobaki ngai nakenda na nga mosala, nasalaka mosala makasi kuna. Ndeko na ngai, oyo ya mosala tokendaka ekoki nango te, ekoka te. Ndeko na ngai, tosalaka mosala kuna, tozalaka na bastress ebele na misala oyo tosalaka. Wana eza stress, wana eza te ke obatela sante na yo. Ndeko na ngai, outi mosala, otamboli kaka mwa moke, ata mwa trajet moko ya 30 minutes, otamboli mpena mwa osala lokola maboko bozokende, eza malamu. Soki mpo okoma mano na gym kuna, banda kokende ata mwa 30 minutes to une heure de temps kaka, osali kaka nzoto eningani, eza malamu. Bandeko na nga, sport ezalaka malamu. Ngai na santa so moko wana ke sport te, na mosusu nasali mwa basi mwa nake sport te, nayokaka mpena nzoto bien te. Omona koma oyoka nzoto na nga pasi, nzoto mpena bien te. Ah, mais soki neti nake sport, omona koma osentir bien. Bolanda nzoto oyo te, nzoto oyo eza kaka basaudi, eh? Eza basaudi, mais nazalaka fit mpena, nazalaka nde bolobaka ndenge bobenga yango, Kobenga yango nini? Nazalaka mpenza donc ndenge balobaka ke nakoki na nga mpena komata escalier ti na 9e étage, boyoka nga pema te. Mais soki nakomi oyoka bapema wana, seke naoke su sport te. Monene oyo bozomona, oyo nzoto oyo bozomona, eza nzoto moko eza ya basport moko nasalaka, ondima te. Mais soki mpe olingi okonda, okoki kokonda, ezalaka mpe malamu. Ntango osentir mpe okomoya monene, okoki no mpe kokonda, eza mpe malamu mingi. Ja, nie. Mijn telefoon is daar. Genau wie mundele moko aleki, alobi nanga akanisi na osowa na nzete. Bamindele basekisa bato, akanisi na osowa na nzete. Donc ndeni moto akosowa na nzete? O nga asola na nzete te, nasola nde na makasa, makasa nde nakosola na bango, mais nzete te. We makasa nango nde. Ok, babiso ebele.